Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bos'abonner massivement, bosema basavon, bos'abonner, bos'abonner. Congo Amerika TV eza TV, TV, bos'abonner. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Anga bafani basepeli yengu kitoko cratra pigeon, tout le monde s'abonne massivement. Congo America TV, balobi Congo America TV nde masolo ezongi en force. Bozozwa bagaga kitoko, bokozwa bafilm ya danger na bomona te. Comédie eza na Congo America TV par Yemei. Balobi mobutu de la presse azalaka moko, Patrick Mbuya, moto akosakana te. Patrick Mbuya, balobi mobutu de la presse ya kitwa. Bos'abonner massivement, bokota, botalaka biloko ezoleka na kati. Koseka gogo ya mayo en live, ya Alain ya mayo en ferquignon, en berkek koko ete ya bavoisine 4 ans, ah, 4 ans, ah, Congo America TV. Congo America TV, Patrick Mboya, c'est-à-dire Congo America TV, laisse tomber. Non mais faut découvrir, faut pas entendre, faut découvrir. Trop parler, comme on dit, mbanga pache, mbanga pache. Congo America TV, c'est du top, hein. C'est du top, hein. C'est du top, hein. Congo America TV, c'est du top, hein. Pace, Signore, le nostro la pace. Mosantu Lianza. Papa, mobikisi. Mosantu Pululu. Mobikisi. Solo, nazali na posa ya mokonzi ya bacrime oyo kuna botiki na sa mokili, bobimisi awa nasambisa ye. E bato na kondima moke, boloba na ye ase présenter nano, soki azalaki nani mpe asalaki nini. Yo oza nani? Outi wapi? Ozalaki nani na se oyo? Nga na mokonzi ya bakuluna na bacriminel, boma bato. Yo, pamba. Yo kanga monoko, obomaka bato pambapamba. Bato yango ya tata na yo? Nayebi te ana osala nini. Yo. Komi ya ndeni. Oye kobeta lifelo na cadence, komitungisama na yo te. Solo obomi bato mingi. Namoni nabetelaki bino makambo ezalaki koleka lisusu na se ya mokili. Obikisi elongi na ye mabe. Komitungisama. Yo moto pata, moto akela ye. Te, ye bavoisin nde basalaki ye. Elongi na ye lokola mbomo epola na se ya mai. Yango bomoni na bizaleli ya bavoisin. Lokola nya nya koba. Ozofina ngai. Yo. Kanga mbanga na yo. Kanga noku. Yo so ezali na se oyo ofinga yo ozofina. Eh! Mosantu Pululu, nalongola yo mosantu biflata. Mosoko bande lisusu bana babeto masasi. Yo meka. Kuluna yo. Yo wapi monduki awa? Meka. Eyobima. Beta ngai masasi. Bimisa monduki. Beta ngai masasi. Lianza. Beta ngai. Lianza. Beta ngai. Lianza. Tala koseka kwa jonke, beta ngai. Naseki mpona na kanda te. Miso lokola mpoka. Naseki mpona na kanda te. Liyaza, liyaza. Zonga boye. So meki na obeta na panza yo. Yo. Solo, lisolo nabetelaki bino na se ya mokili ezali na bato bakomi kozwa baorgane ya nzoto ya bato mingi bazali kokende kotekela yango bato ya mbongo. Solo? Mingi makambo wana esalami na Kinshasa mpe na Congo. Est-ce que makambo oyo Patrick Mbuya ayoki yango? Si oyo nde eza boye yango ezosalama na Congo. Nalobi na bino Patrick Mbuya ntango abelelaki tata na ngai na Jeremie 33:3 alelaki Mpo na makambo wana, mpe Tata alobaki na nga, Mobikisi, yo ozali Mwana na ngai moko ya bolingo, natindi yo kuna na se ya mokili osilisa makambo wana. Yo obomi bana ya tata na ngai mingi. Papa, kanga mbanga na yo. Miso kwa liborodo. Pululu, solo nalobi na bino, banyokoli bato ebele mutu oyo. Namoni ye. Na bato na ye babengaki bato na tshombo bakosi bango ezali cop ya mosala na Liban na Inde na bamboka ebele bakosaki suka na ngo ezalaki po bango na bato na ye bazwa balongola ba rein ba poumon pe biloko misusu ba partie intime na nzoto ya moto. Mami ese ye ndenge aza a moke moye asala nini mpo aboma moto ana nzoto ndenge aza kuna na se ya mokili bazalaka na biloko ebele bazalaka na bambeli epasola munduki biloko ya somosomo oyo bana ya tata na ngai ata azwi kanda ngai nakosuete te basimba yango contre bango na bango solo ah mobikisi Katela ye kasi etumbu. Yo kuluna ngivi django moto mabe mobomi moteki ba organe ya bato lelo okwei na poule ya mazembe solo okobika te solo moonzi mazembe ezali Mazembe ezali equipe oyo tata na ngai atielaka motema. Ozongisaka epa tata na ngai. Yo tata na yo nani? Le diable. Oh. Eh, botika ye mizongela na ye. Azonga na moto. Azonga epai ya tata na ye. Ake na moto. Ndimela ngai. Ke na moto. Tokosala yo lokola kamundele. Ke na moto. Ah, ende bongo te, faut topesa ye nzela ene. Totongisa ye. Botindika ye kuna. Azonga epai ya tata na ye. Solo nalobi na bino boyoka ngai. Mokolo bokozonga na se ya mokili, bozongela masanga te, basi te. Milangwa te. Bozongela liloba ya tata na ngai. Botalisa na bato mabe ezali mabe. Boyebisa na bato mikolo ekomi na suka. Nakoboma bino misu ya kolula basi. Mombelesi ata otie yango tosalela yango solo te. Te, vaut mieux naboma bino. Ya liboso napesaki confiance, bosalaki le contraire. Akoteka biso na miso ya mibali. Miso ah, tomona ah, mibali. Ah, omona mpe mwasi ale otali. Yoka ngai bamwanze oyo tata atindaka liboso soki babotaka bageant na se ya mokili eza mpo balandaki elengi ya supu. Nakoboma bino misu mpo bomela supu na bango te. Bozali deja basantu ya kokola, bososola bino moko. Na yango bobosana te na kotalisa na mokili na ngai mpe ya tata na ngai. Bazala keba, basala keba koleka mokili na bango ebebi, na mituka bakomata, na biloko bakolia, na mai bakomela, bisika makolo na bango ekoniata, bango bayeba mokili. Voisin deja alingi otambola butu na place ya molili, olobi yango. Bongo soki mwasi esali mabe to mwasi likambo totikaka bongo ko biso biso basi. Eh, kosala mwasi mabe te. Mwasi azali elembo ya bomoi. Mais biso tokomona bango te, sikoyo tokoyeba bango ndenge nini? Nalobi bomona bango te na mosuni, kasi na molimo. Botala bango, mpo mwasi azali lobiko, mwasi azali mwinda. Yango Tata atindaki nga nzela ya mwasi. Natindi bino, ezali chance napesi bino, bokende koteya na mokili ya Tata na ngai. Boteya bato na masumu babongwana. Boteya na bato batika kolula biloko ya mokili ezali na litomba te. Meka sika pusana pusana buka yango nalia yango na mino oyebi ngai na ngai yo. Oyosa. Yo yo. Ya yo yo ya nini mawa na yo pusana pusana. Yo za moyima bituna. Eh, yamba moninga yamba moninga lokolo yamba nga na bomoi na yo liyenza. Soki na obeta na panza yo. Kolula biloko ya mokili ezali na litomba te. Bouger te.